Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Un grand merci na bino nyonso bozolanda biso de partout. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na toya koloba ke nzambe boye tokwaye lisusu wapi na manso azosala biso. Merci na bandeko nyonso to basoutenaka biso. Là, je vois notre papa, le pasteur Fezamisi ya la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo mukwa ya motema ya Bivense de Homo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema, papa Emmanuel na boso, mama Mami Mbunga, Nzambe alola amono na papa Blaise Mbunga na Suisse. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi. Bien aimé dans le Seigneur, le mal ne triomphe jamais. Toujours na cadre koinformer bino na émission na bino Rien que la vérité. Bien aimé, eza na bapasteur oyo batomboki, hein? Bapasteur batomboki makasi. Bien aimé dans le Seigneur, qu'est-ce qui se passe avec les prophètes Denis Lessie? Bien aimé dans le Seigneur, après vidéo oyo Denis Lessie asalaki, trop c'est trop. Bien aimé, tomoni na vidéo, Denis Lessie alobi ke il a été béni na raconte na ye na Kofi, ndenge amoni Kofi, qui est un musicien oyo ke boyebi ye très bien, ke présence ya Kofi ndenge ezalaki. Non, je suis béni nde nakutana mosali na Nzambe. Ye alobi ke je suis béni nde nakutana Kofi Olomide. En tout cas, mingi akoloba eza te. Jean Félix oyo ke boyebi ye déjà. Shalom, l'homme de Dieu. Shalom, shalom. Bonne santé? Bon, on est quand même par la grâce du Seigneur. Ah, tosepeli lisusu nde toyambi yo. Amen. En tout cas, émission la fois passée, bando basepela na mingi, nazwi baréaction, bafélicitaki yo vraiment makasi. Yango nde tosepelaki so tozwa yo lelo. Merci beaucoup, l'homme de Dieu, pasteur Jean Félix. Liloba na bandeko bazolanda yo, oke bamoni yo lisusu, liloba nini okoloba na bango avant ke tosolola? Oui, maloba moke na koloba bango eza kaka Nzambe na ngai, Nzambe na lola apambola bino, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le Dieu fidèle à son alliance, amona bino, bino nyonso bisika bozali, nyonso bolingaka Yesu. Nzambe na lola azala na elongo na bino. Ata bino bokenda baéglise te, me bolandaka bachaîne oyo, Nkolo azala elongo na bino. Eloko ya moluka ya motu ye nazwi bisika bino bozala kaka vraiment attaché na losambo, attaché na maloba na Nzambe, attaché na l'alliance. Alliance n'a jamais déçu. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Merci vraiment. Réaction non par rapport à la vidéo, il y a collègue na bino, prophète Denis Lessie oyo bakutana na Kofi Olomide. Et salut on. Oui, vraiment nakosambela avant na répondre, hein, na baréaction oyo. Nkolo, tosengi grâce na yo pendant ce moment, avant ke tofungola minoko na biso mpo toloba par rapport ya komettre bana Nzambe na température normale mpo batala séduit te. Tosengi Molimo Santo aembellir biso, aembellir maloba na biso, aza elongo na biso pour confirmer ta divinité dans notre parole, afin de toucher, de convaincre et ramener le peuple na nzela na yo. Grâce etalisama na nkombo na Yesu, amen. Amen. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Merci vraiment. Oui. Papa, sikoyo liloba na vidéo tokota maman na émission. Oui, ezali kokamwisa ngai mwa mingi ya komona baattitude ya boye. Ezali d'abord baattitude oyo eza kose manifester, ezali moko ya basigne ya bilembo ya ntango ya suka, parce que na ntango ya suka, le mal sera manifesté jusque publiquement. Le mal qui était caché sera publié jusqu'au point que moto nyonso akomona yango. Na mikolo ya suka, makambo oyo bato banda kosala na nguku nguku, oyo ozaso nguku te, yango moko ekobima na poisa, ekobanda kobima yango moko. Bato bakolongola basoni, bakozala na tendance ya kose manifester mpe ya kolakisa couleur. Moto akolakisa couleur na ye. C'est comme autant passé dans cette ville de Kinshasa, toyebaki batemple ya ba franc-maçonnerie te, toyebaki batemple moko boye ya basecte démoniaque te. Mais lelo oyo tozomona batemple oyo ekomi reconnu, bato mpe bazokota boye officiellement. Auparavant, soki so moto akota kuna, faut akenda babutu, bamona ngai te nakendaki na temple wana. Mais maintenant, c'est officialisé, bato bazokende publiquement. Même na poto, il y a maintenant les jours des démons, une fête des démons. Vous n'avez pas appris ça? Même en Amérique, mais ezosema na baEurope, journée mobimba basacré mpona badémon, oyo bato bazokende kofêter fête ya badémon. C'est-à-dire que comme tokomi na ntango ya suka, oyo mabe oyo ebetamaka, oyo bato banda kosala na nguku, bakobimisa yango polele. Pourquoi? Pour que chacun porte les maillons, maillot oyo ezolakisa couleur na ye. Moto alata maillot oyo ezolakisa soit aza ya Christ, soit aza ya Satana. Alors moi, je dis ceci: bravo encore, comme l'avait dit la fois passée, bravo, bravo, bravo mpona ndeko na biso Denis Leza. Donc il n'est pas hypocrite, mon frère, il n'est pas hypocrite. Aza hypocrite te. Liboso azalaki kolata kazako moko boye, toyebi kazaka mosala na Nzambe. Non, maintenant akomi komibimisa na poso, kolongola elamba oyo alataka. Sikoyo alingi poso na ye emonisama. Il n'a pas fait mal. Denis, ce n'est pas un hypocrite. Bato mosusu baza bahypocrite, akozala na basi mibale na ngo na ngambo kuna, me bato bayebi te. Akendaka baconcert, amase masque, akei bakwe moko boye, bato bazoyeba te. Mais ye, en tant que pasteur prophète, alobi te: tika nakokosakosa kaka bato teke ngai nazalaka prophète saint de Dieu. Non, tika nalakisa bato couleur oyo ngai nazalaka nango, oyo ebombama. Donc ce qu'il a manifesté, c'est la couleur cachée de tous les années que kabanda komata oyo zondo azosala nyonso wana. Il avait toute une couleur. Simba TV, Simba. Nyonso wana, o Simba TV, Simba TV, mela mai, azopesa babisako nyonso wana. Il avait tout un corps caché, azalaki na couleur ya nzoto moko boye caché na kati na ye, couvert d'un manteau pastoral, couvert d'un manteau prophétique, pasteur, l'homme de Dieu, mais caché caché eloko mosusu, tombe blanchie. Ntango wana, il était déjà tombe blanchie, mais maintenant il ne veut pas être tombe blanchie, il voulait maintenant manifester la couleur oyo azalaka nango, oyo bato bayeba te. Yango nde couleur alakisi. Bravo, nazobeta yango bravo, bravo. Bana Nzambe, ebetisa bino mutu te, bobela mutu mpe te. Mutu so asa apengwa kala, azali te apengo kala. Si quelqu'un est déjà né perverti, bango oyo omoni motu kola Denis, c'est un homme né perverti dès naissance ya tata mama. Ntango abotamaka, genre ya bato, la Bible alobi, ce n'est pas moi qui a dit ça, la Bible a dit: il y a des hommes, femmes qui sont nés pervertis. Donc abebisama na libumu ya tata mama. Nde ntango avant abima, azalaki déjà kobebisama. So ntango abebisami, aye na mokili ya bato avec divinité ya molili. Alati soki asaka bana na Nzambe mpo akosa bana na Nzambe, amema bato ebele na lifelo. Alors komona Denis Lessie asali kambo asali oyo, ndeko Alvigne, bandeko nyonso na Kinshasa, partout dans le monde, etongisa bino motema te. Ezali ndeko na biso Denis Lessie alakisi phase na ye, alakisi kote nini azalaka, alakisi ke nazalaka na likolo moko na église, likolo moko wapi na monde. Alakisi ke azalaka vraiment aigle te, azalaka chauve souris. Donc ye alakisi couleur na ye malamu. Po mosusu bazala baaigle, baza bachauve souris, mais babombami na elongi ya aigle. Ye alobi te: ngai naza aigle te. Alakisi elongi na ye ke azali chauve souris, tantôt mwinu ya nyama, tantôt mapapu ya ndeke. Pour dire quoi? Aza tantôt na église, tantôt na monde. Il a manifesté sa couleur. Tokoki bana Nzambe bakozonga na nsima te, mpo alobi soi-disant, nous pouvons dire c'est un soi-disant prophète. Alors ndenge alobi wana, il est prophète des nations. Ah, nation de qui? De quelle nation? Quand vous parlez de nation, quelle nation? Nation congolaise, nation monde? D'abord, quand on parle de la nation, nation, c'est quoi? Nation, c'est le Congo? Partout. Non, que c'est prophète des nations. Tika oyo nazobenga, kobenga babidanfuka, bafaux prophète. Parmi bafaux, bango nde baza so na kati ya bidanfuka, bafaux prophète. Qui connaît Daniel d'Afrique? Fait mobi moyo, combien de pays bayebi? Bayebi ati longo, bayebi wana prophète des nations. Bakombo balata mpona lokumu ya nzoto. Omoi Kofi, Kofi abengi nini? Abengi tu es aza star ya bapasteur na bapasteur. Bastar bazalaka, pasteur star azalaka. Esali ye bien. Mais esali ye bien. Mais Kofi, Kofi abambi ye kombo normal. Alobi ata bishop parmi les grands bishops, abi le oint, le plus grand oint. Mais alobi star ya bapasteur, c'est-à-dire que quoi? Star, c'est quoi? Donc star ya bapasteur, azwi kombo na bango ya bastar wana, abambi yabi oyo ya pasteur mpenza mpenza te, mais eza star ya bapasteur. Moto alingaka lokumu, moto alingaka bayebana, c'est un star. Moto alingaka bayeba ye, moto alingaka babetela maboko nde bango. Atombola Jésus. À la place atombola Yesu, bato babetelaka Yesu maboko, ye alingaka amonisama. Yango Kofi, comme aza motu mpe ya molimo, atalebi oyo aza star ya bapasteur. Pour un star pasteur, c'est qui? C'est celui qui veut que bayeba ye, amonisama, babetele maboko, atambola kati ya bipoi, mais Yesu akita na se. Oh, un vrai pasteur, c'est celui qui fait le nom de Christ grand. Il a diminué, Christ a commis monnaie. Ce que j'ai dit, que moi je diminue, que toi tu deviens plus grand. La mission du ministère dans le monde, c'est quoi? C'est de faire le nom de Christ plus grand dans le cœur du peuple de Dieu. Et l'homme qui porte le nom doit devenir moindre. Pourquoi? Parce que nous avons la mission de faire grandir le nom de Christ, gravé dans mitema ya bato. Mais bien, bango baza bagenre baserviteur baya po te bazipa kombo ya Yesu ekita na se na matamba, bango bayebana, batia motu, babeta bango maboko, batambola mituka, bala basala bato, basala buzoba, basala n'importe quoi. Baza bato babranche bachance okite. Non, tu m'as parlé ici que bato aboye, est-ce qu'ils se réveillent? Akoki bon, nako précipiter bamitu nango te, moza motu na yo kotuna. Mais moi, je parle de quelque chose de très important. C'est quoi? Ndenge alobi wana, autant nakutani na Kofi, je suis béni. Donc lui, il est tantôt béni par Dieu, tantôt béni par Kofi. Et qui est Kofi d'abord? Moi, il n'y a pas longtemps que j'ai fait beaucoup de émissions sur Kofi. Nafinga ye te par rapport ya message ye apesaka eke bafana soki ngai nakokufa balela ngai te, baso batumba ngai, basalasala boye. Ngai na ngomba nayebaki te. Nzambe abandi kolobela ngai makambo ya Kofi. Nasala baémission epai epai na yo, presque 5, 6, 8 chaîne na baYouTube. Nayelisaki même bamouvement ya baprière. Pourquoi? Parce que aza âme. Moi, je prends Kofi comme une âme pervertie, une âme pervertie, une âme perdue, parce que Kofi aza ekalamu Nzambe akela. Kofi aza démon to un, il n'est pas un démon. Kofi amikela te. Kofi aza na tata na ye, mama na ye, bakomi na bango, bayebani mpe bato bayebi bango. Aza mpe na baleki na ye. Awuti na mobeko ya mwasi na mobali. Aza na makila, aza tata ya bana. Je le respecte beaucoup. Il a aza bana na ye ya basi, mibali. C'est un homme qui a aussi dignité, il y a respect ya bato nyonso, parce que azalaki, aza artiste. Mais par rapport ya branche oyo aza kohabiter, Kofi, c'est un homme de ténèbres, un homme qui a fait des alliances avec le diable. C'est connu. Même quand je parle de ça, il est conscient de que tel qu'il est là, il est comme un évangéliste du diable. Au diable amemi na mokili ya bato mpona komema baâme ebele na kati ya lufelo. La raison pour laquelle Nzambe alobelaka ngai nateya ye, nateyaki, natindaki bamessage ebele na batelevizio eke Nzambe, ntango na yo ekoki, bongola motema, luka basala na Nzambe. Na bandi koluka ko wapi nakokutana na ye. Même jusqu'à présent nakosala tuna koma ata bisika ye akendaka, ata na ndako na kokoma, ata na bisika ya répétition nakokende mpona koteyesa malamu. Mais nakokende te mpona ke lokola Denis akende kuna mpo bayeba ye, akende komema sango malamu te. Mais ngai nakokende mpona komema sango malamu. Aza béni na présence. Non, la présence de Kofi ne peut jamais bénir le peuple congolais. La présence de Kofi, c'est la manifestation de démons. Donc Kofi tel qu'il est là, il est l'incarnation des démons, l'incarnation de la puissance des ténèbres. La puissance des ténèbres ne peut pas bénir le monde. La puissance des ténèbres est là pour nuire. Maintenant, Dieu a besoin que Kofi akoma mwana Nzambe. Naninga nasepelaki ata bayebisaka ke oh, Denis Lessie akende kuta na ye po ate ata sanga malamu na nabeta maboko. Vraiment, il est en train d'accomplir mission oyo biso toza nango na kati ya prière, eke Nzambe asema motema moto oyo alonga kati ya ténèbre, akoma mwana na Nzambe. Mongongo wana monene wana ayeba ata etikali 2 ans na mokili ya bato, ayembela ata Nzambe ke akende lufelo, akotepe lola. C'est un autre grâce aussi, parce que Kofi aza âme. Il a aussi, il a droit au salut, quel que soit masumu asala, ata abuma, ata asala ndenge nini, ata asala impact nini, il a droit au salut. Yake soki bato bateyi ye ke mosema esimami, Dieu va pardonner son péché, Dieu va pardonner tout ce kasala mpe akoti mpe na lola. Denis Lessie aza la bonne personne te akoteya Kofi. Mais est ce que ye akomele Kofi nini? Parce que Kofi ayebi ye. Kofi ayebi ke oyo aza mpe moto ya bamondo wana. Kofi ayebi ke oyo azaka moto ya bakote wana. Wana makambo Kofi ayembaka, alobaka na maloba na ye moko, alobi alobaki: ah, bozalaka mpe bakote oyo ezalaki mwakela banda koboka na bapasteur. Ah, bozalaka mpe bakote oyo eke bozala tantôt na Bibli, tantôt mpe bakote oyo nde bango wana. Ayebi bato ko bakofi wana, bato nyonso wana, bamisi minene bayebi bien, bayebi bapasteur nyonso ya Kinshasa oyo, bayebi bango bazalaka na monde wana, bakenda kozwa bitie bitie mpo batombwama, bayebana, bazwa babiloko baza nango lelo oyo. Tu vois, bayebi quelque part moto lokola Denis akomemela esango malamu te, jamais. Yango Denis akei kuna mpo apublier un, alobi apambolami parce que amoni akotali na moto na Nzambe. Moto na Nzambe mpe alobi: ah, oyo star ya bapasteur. Ye mpe alobi: yo oza fabricateur mpo yo obotaka, osalaka. Basadore ye, adore ye, ye mpe adore ye. C'est la même mystère oyo esalamaka ntango Yesu akutanaka na nani? Na Jean Baptiste. Jean Baptiste, il a dit: je ne suis pas digne ya kofungola ata soulier na yo. Ye mpe alobi: na mokili ya bato, na bato nyonso babotama na mwasi, eza na moto moko te aleki yo. Oyo Yesu abotamaka wapi? Na mwasi te? Yesu adoré ye, ye mpe adoré ye. Vous voyez, ça, c'est la divinité. Maintenant ici, c'est la divinité du diable. Bamipesani motu. Donc awa Kofi asali mpe mwa star, asali mwa publicité, publicité na monde ya baserviteur. Ye nde star ya bapasteur, donc aza atombwami likolo ya bapasteur. Aleki babino. Aleki babiso nyonso, jamais ata moke. Ye aza na nguya te. Wani aza na nguya ya tokotya ngai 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 motu okole ye akoya totemi na télévision ndenge totemi bo akweyisa. Te, akokosa te, okosa quoi? Ata moke te, dako ata moke te. Tokende inde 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 inde, tokei bisika bisika babibombo babosolo, tozwi ata mibale oyo eza connu normalement, toti bango na stade, sote quelque part na télévision, bato nyonso balandi. Telemisa, atambeli, asinga mpe na sambili. Nga nde fe na ngai na bango yango wana. Mais ya salongo liboso ah, atikala kotambusa eboso te. Eza makambo bamystère, babanda kokende kozwa, ake na Lubumbashi, fefe ya Lubumbashi, azwi mama moko boye, bavandiselaka mwa kiti moko boye, swandi ezaka aza na chaise roulante na mwana moko boye ya ye, bapesi bango mbongo mpo ntango olo de Jésus moto abandi kotelema telema, basi bainitie na butu, banda kosala boye ti ale atelemi. Oh, miracle! Oh, fabriqué! Mais je vous dis non. Tindeke l'homme de Dieu bango aussi. Nyonso fabriqué, bafabrication de miracle, bafabrication na baprofesseur lokuta, kotinda bato na balabala, okende kozwa bainformation ya bato ti wana nani batie kosala bamiracle ata moko te. Baaveugle wana ya lokuta, bato bali mbongo mpo aya kotémoigner ke ngai na j'étais avec tout ça. Makambo toyebi bango, makambo basala, baaventure ya bozobe ebele na kati ya mboka oyo. Denis Lessie ayebi, alobi ke apambolami parce que akutani na nani. Jamais Kofi akopambola mboka oyo te, parce que Kofi c'était aza nanu na kati ya molili comme agent de ténèbres. Tozo nanu kolutter ke Nzambe asoma motema na ye, lobilobi abongola motema, atiki biloko wana, aye epai na Nzambe mpo akoma lumière, mpo akoma une bénédiction. C'est la lumière qui bénit. Les ténèbres n'a jamais béni, les ténèbres ne bénit jamais. Comment lui peut être béni? C'est-à-dire qu'azaka moto ya Satan, il croit au Satan, c'est clair. Papa, ngai azoka polémique na ye te. C'est clair que il croit au Satan, que Satan akopambola ye. Mongana moto Satan akopambola ngai te. Entre la main du diable, il n'y a rien pour moi. Comment diable akopambola ngai na nini? C'est clair, noir sur blanc. Ndeko na biso Denis Lessie alakisi couleur na ye, alakisi nini ye azalaka, alakisi ke azali moto ya bako ngambo wana. La Bible dit: vous les connaîtrez par leurs œuvres. Maintenant, il a manifesté les œuvres et c'est ces œuvres là qui définissent qui est la personne en question. Ces œuvres, c'est ça, c'est ça qui manifeste. La fois passée, azalaki epai ya soki premier ministre nani, azalaki epai ya Fabregas, azalaki mpe epai ya Fally, azalaki ata bato Robino nyonso wana, bahéritier nyonso. Ayebisaka azoluka nini, aza na eloko moko barecommander na monde wana. Il faut aleka leka leka leka. Okomona mikolo ekoya liboso awa, akotomba mosu ekata Kinshasa, omoni fule ye, makambo ebele ye azoyisuma mouvement moko. C'est déjà, nazoyebisa bana Nzambe, bomona déjà nde akotambo bapesi okodwana, azotambola ti akotambola ti pa bana bato nyonso, ti okomona ti okoyoka ake pa kuta na pape oyo akendaka boyeboye. Baza arche de Noé. Arche de Noé ezwaka nyonso, eponaka te. Ah bon. Eza baoyo bayebi Nzambe te, eza baoyo bayebi Nzambe, bango nyonso tu baya bakota. Mais ntango aleka wana, aleka na message nini? Awa aleki na message nini? Sukusuku alobi apesi aévangélise na concert oyo Kofi alingaki kende kosala wapi? Na Arena. Alobi yango na mokona oyo Arena wana ekosimba. Vraiment, topambola yango. Il a évangélisé, il a fait la publicité. Alors même bouche wana ete etango malamu, même bouche wana mpe esali publicité ya Kofi, etangi sali wana, concert wana ekosimba. C'est quoi ça? Alakisi couleur na ye noir sur blanc. Notre frère ici, Denis Lessie, alakisi couleur na ye noir sur blanc. Azala na ye batantôt tantôt plutôt. Donc eza likambo ya polémique te, c'est noir sur blanc. Moto nyonso alandi yango azomona ke oyo akomi aza tinyunyu mpuku, ce qui signifie chauve souris. Tantôt ana longo lokola nyama, mapapu lokola ya ndeke, nde forme na ye. Aza tantôt plutôt likolo koto oyo, likolo koto oyo. Baza bato ya mélange, baza bato ba mélange, bango baza bato ya mélange. C'est clair, noir sur blanc. Papa, papa Jean Félix, eloko nini yango ezosala Denis Lessie azalaka boye te mbala moko boye après prison na ye? Quelque temps après, ebele bazo reconnaître Denis Lessie oyo ke asala bacampagne d'évangélisation, atondisa bastade, baprophétie, nsima TV melama, l'homme de nzondo. Bazo comprendre te, confusion totale. Eloko nini ezosala ye? C'est ce qui prouve le début. Son début était mal. Ah bon? C'est ce qui prouve le début. Quand il avait commencé, quand les gens tapaient, oh Zondo, il avait mal commencé. Il n'avait pas les vrais piliers. Il n'était pas sur les vraies fondations, fondements. Abandaki na kati ya zelo, kobaka na azomata wana kati ya zelo. Lelo soki akwei na kati ya zelo, eloko nyonso bamema na zelo ebunga kaka na zelo. Nyonso batonga likolo ya zelo, mopepe soki eye, il faut ekweya. Donc c'est quelqu'un qui avait mal commencé. Sur où? Na kati ya zelo. Yango mona ekei ka bongo. D'abord un, ata ntango wana bino booloba wana ke ntango wana azalaki suni, papa, eza kaka babitiebetiebe. Denis Lessie après ntango wana akoti baprison, abimi. Avant abima na mboka, akende mboka moko, akendaki ya Afrique awa. Cameroun. Cameroun. Denis alekaka na batelevizio te na, na, na repentage te. Landaki, il se repentait de quoi? Parce qu'il c'est un homme qui vient de faire des grands miracles, fait beaucoup de choses avec le Seigneur. Mais il se repentait de quoi? Parfois, Il y a ba mafia. Moi, je l'ai suivi clairement comme ça. La repentance à Denis Leza. Na kati ya télévision. Il dévoilait ba secret, ba passé, ba salaka, ba kila ba onde ba kambazo ba passé, ba yosa makambo na loba oyo, oyo ya ndenge ba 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 fabriquaka ba quoi, ba miracle, il avait témoigné de ça, comment les pasteurs ba salaka, comment ba ba pasteur bazo kota, il a fait beaucoup de témoignages, il y a makambo ya molili, il s'est repenti, ye moko na kati ya télévision. Et après à disparaître. À disparaître azongi. Azongi, azongi na nini? L'âme pervertie reste l'âme pervertie. Même si oforçant makambo ya Nzambe, aza déjà âme pervertie. Ata osali ndenge nini, âme pervertie atelaka âme pervertie. Baza ebele bayaka na nzela oyo. C'est clair. Koloba te ke ye azalaka, non, oyo bozomona wana ezalaki kaka abandaka mabe. Il n'était pas sur le vrai fondement. Parce que le vrai fondement te. Parce que bino ba pasteur, décision nini bozwi? Parce que ozosali mpe corps du Christ. Mais église du réveil ezali wana. Église du réveil ezali bato na ye. Église du réveil ezali wana te. Dodo Kamba alanda makambo wana te. Combien de fois azokende, azokende kende ata na musique, akende ba musique wana, balabaki mosusu wana ya soki ya héritier, soki wapi wana akendaki, balobi asali ete kobina. Alobi nga mpe nayokaka musique oyo epambolaka, esalaka boye. Est ce que Dodo Kamba qui est maintenant représentant ya église du réveil azongeli kange, azongeli nani, Sony Kafuta, est ce que azali te alandaka makambo oyo te? Pourquoi? Pourquoi bakozwa, bakozwa, bako interpeller te pour que basambisa ye motema makambo oyo eza mabe, bapamela ye? Parce que ça fait la honte des hommes de Dieu. Mais bazotika ye pourquoi? Bayebani, bayebani. Quand j'ai parlé ya na bandi koloba makambo etali investisseur, ntango bazo investir nani, nani, Kangenza na bacérémonie basalaka na nani, bazo investir nani, Sony Kafuta na cérémonie basalaki na Kangeza, j'avais critiqué ça. J'avais dit: c'est mal commencé, ça va mal finir. Ekozwa temps molai te. Na bisa bato ye ekozwa temps molai te, il y aura des trahisons, il y aura cela. Mais yei te, lelo Sony Kafuta asote te. Qu'est-ce qui s'est passé? Toujours bato na nsima wana basali bamanyanga titita de babousculer ye, bale bazwi moto osengeli batya batie. Tu vois, d'abord parler de l'église du réveil, c'était même l'état kangango. Ah bon? Hein, ils Mais yo pose dans kati ya église du réveil, tu as une église. L'état kanga, ils en tombé. Na mo tombé na côté. Oh. Il ne ramène rien. Il n'y a rien, non? Mais tu fais partie de non, non, Moi, non. je fais partie de l'église, église, l'église corps de Christ. Mais attends, on Je suis l'église corps de Christ. C'est une association, c'est l'association, non? C'est l'association, il y a pas pasteur, il y a Congo. Nzambe ayebi yango te. Écoutez. La tête, la Bible dit, il est doux, agréable. Il est doux, agréable. Bana bana basaka esika moko. Yango eza lokolo lolenge ya mafuta ezobima na mutu, epesi barbe d'Aaron, après epesi nini? Nzoto. Trois personnages. Un, la tête. Deux, le barbe. Trois, le corps. Qui est la tête? C'est Jésus-Christ. Le barbe, c'est qui? C'est le ministère. Qui est où? Branché à la tête. Pour communiquer quoi? Communiquer quelque chose où? À la, au corps. Corps qui est l'église. Dis-moi. Si le barbe n'est pas branché à la tête, va communiquer quoi? La mort ou la vie? C'est la mort. Pardon, numéro le donc église ya Congo de réveil. Non, c'est des pourritures. Des pourritures. Ah bon? C'est des pourritures, mon frère. Les barbes n'est pas branchée à la tête de Christ. Ils vont communiquer quoi? C'est la mort. C'était mis que le barbe soit branché à la tête qui est Jésus-Christ pour communiquer la vie au corps qui est l'église. Mais quand nous voyons de l'église du réveil, pas tête one, tel que pas tête one, pas vendre le qu'est-ce qu'ils font? Qu'est-ce qu'ils font? Qu'est-ce qu'ils font? Tellement que bandeka kangeze mutu abimaki. Soni akotaka awa. Tobi ba cérémonie bosali wana eza cérémonie ya bana Nzambe te. Po ezali likambo ya bonzambe, beaucoup même ba image biloko moko ya biloko ya kala. Ezali na ba image ya Bible, c'est le temps passé. Na ndenge bosali wana, na ndenge bakatolika balati, bozalaka ndenge moko. Bosimbi ba mangende, bosali bo, c'est quoi? Oh, nous avons le véritable lingende est dans le fond du cœur. Tozali elamba oyo tolati ya batombi mbeka, eza elamba ya misu te, eza elamba oyo Nzambe alatisa biso. Pourquoi pour faire une compensation, faut kokende bacérémonie ebele ebele, comme si ezalaki ya bonganga moko boye ya se ya mokili ya bato, pendant que ce temps là est déjà passé? Nous sommes dans le temps de la grâce où les ombres est déjà accompli. Il y a déjà ombre est déjà passé, nous sommes maintenant dans la réalité et il fait nous faire maintenant retourner dans l'ombre. J'avais condamné ça. C'est-à-dire, si vous avez peut-être boza bayene na biso na makambo ebele ya Nzambe, quelque part bobeti mabe. Il faut mpe botuna bato: est ce que likambo tosala ekosepesa bato nyonso? Ekosepesa bato nyonso te. Peut-être bosali ko mpo na scène, tolati boye mpo ezali te scène moko boye ya manifestation. Mais scène ya manifestation, faut koyeba nini ya kosalela yango, elamba nini bokolata, qu'est-ce que pouvez faire comme symbolique pour que toucher mitema bana Nzambe te. J'avais reproché de ces choses là et j'avais dit: omoni makambo oyo ekende mosika te, Soni akobima. Abimi te, abimi libanda te. Banda babosile kaka moto atiaka ye wana oyo basali compensation nde bato bakeli kota, bakoteli mofiti mpo Soni Kafuta abima libanda. Dis-moi, mais où est bayi kozwa Dodo Kamba? Batie ye wana. Etali makambo eleka ba bapasteur yo, soki oyoka ata sensation, censure moko boye ekwei kuna, ezalaka te. Ils se protègent entre eux-mêmes. Okoti ye oyo aza mpe na kati ya mouvement ba église de réveil kuna, aza soki nani kuna, asali n'importe, aza soki nini kuna. Ils se protègent eux-mêmes. Comme on dit, le loup ne se mange plus. Langage wana ekomi ti epa na bango mpe. Ah, ndeko na ngai, ata asali boye, kasi yo ata obeti mopanzi, nga mpe nabetaka mopanzi, moye to eza te. Yo obetaka mopanzi, nga mpe nabetaka mopanzi, mwani nakonde yo eza te. Il faut yo obeta mopanzi, nga naza juste mpona konde yo. Mais si nga mpe nabetaka gauche, yo obetaka droite, tokutani, mwani oyo oloba yanga eza te, yo mpe oloba ngai eza te. Nde makambo moni gouvernement ya Kabila, le loup ne se mange plus. Moto nyonso akwe na ye, vol autorisé. Yo mpe yiba, yo mpe yiba, bourgmestre azoyiba, gouverneur azoyiba, ministre azoyiba, moto nyonso akwe na ye yiba. Sala motema esepeli osala. Le loup ne se mange plus. Moye moto asambisa moninga eza te. Yo procureur osambisaka nini? Yo mpe oza badossier flou ebele. C'est ça l'état de Kabila wana, gouvernement. Vous voyez, c'est ce qui se passe même aujourd'hui na kati ya église. Ekoti mpe na baéglise, ils se protègent entre eux-mêmes. Ok, pasteur Jean-Félix, merci beaucoup, prophète. Comme on a suka ya émission na biso, église ya Congo ekomi kosilisa confiance na bandimi. Papa, église na Congo, on retrouve kinduma makasi kati na ya bapasteur, molimo ya cupidité, molimo ya escroquerie. Donc nyonso wana, kistar, kicélébrité ekoti na kati ya bapasteur. Tozokende wapi na église ya Congo? Makambo mabe tozokutana epa bapasteur ke bandimi. Nakomomona ndiri bandimi bazotambola kobanga Nzambe koleka bino bapasteur. Qu'est-ce qui ne va pas? C'est ce que la Bible avait dit: na ntango ya suka, l'antichrist entrera jusque dans les lieux très saints. Il aura la mission de faire quoi? De séduire les élus. Baélus baza banani? Baélus eza bato baponama, Nzambe atia mise à part mpo bazala modèle ya Nzambe. Nde bato wana Satana akokota mpo aséduire na bango, ame bango api libanda ya voie normale. C'est ce qui s'accomplit maintenant. Nous sommes dans le temps de la fin. Temps ya fin, c'est quoi? Milengela. Oza pasteur, oza mwana Nzambe, milengela. L'objectif d'être pasteur, l'objectif être mwana Nzambe, c'est quoi? C'est le salut éternel. Nous tous e mwana Nzambe na moto azote biso tozaka, objectif ezaka moko: atteindre quoi? La maturité parfaite, po te yango nde komema yo mpo ozala na kati ya royaume wana. Le but yango wana ya kozala grand pasteur ezali na etombo moko te. Kozala grand bishop, prophète de nation, soki pasteur capitaine général, soki pasteur colonel, makombo bato bazwaka eza na litombo moko te. Ce qui est important, c'est quoi? C'est saisir l'alliance, marcher selon la parole de l'alliance pour obtenir la vie éternelle. Donc, tant que les Kazakh, jusque dans le lieu plus saint, et au point de toucher les élus. C'est le moment ici. À cause déjà la, plus, les endroits plus saints, c'est les églises. Aujourd'hui, vous voyez, la Kabbale juif, comme l'église, ou la magie chrétienne. La fois passée, je t'avais dit, nous nous étions même sollicités, na bateau. Poyaka ya kokota awa, kasi kasi bato bakota kuna. Kabbale juif eza déjà, eza déjà sur la vie de Christ. Juif, la magie. C'est une magie. Bango benga magie chrétienne. Kabbale juif eza magie chrétienne, ekolambama na Biblie. Ezaka moleko moko bobakisi succès, okanye, osali boye. Jamais tusi toboyi yango. Ozomona biloko ese ekota na église, c'est ça l'accomplissement de la parole de Dieu. Ekoya, Satana akoya ntina kati ya lisanga ya bana na Nzambe, avdi mpe kiti abandi mpo akonza. Et cela est arrivé. C'est le moment que nous passons. Nous sommes dans le moment de la Odyssée, c'est le moment de la confusion. La Odyssée, c'est l'église du temps de la confusion, couleur différente qui mène dans l'église. Comment vous connaîtrez le véritable? Il faut le peser. Faut le balancer dans la parole du Seigneur. Mwana Nzambe nyonso ya solo, balancer le na Nzambe nde koyeba oyo nde ya Nzambe. Sinon, parce que tout le monde balati ezamba zambela kibukilisto, eza lokola nyoka na kati ya mai. Okoyeba te aza nyoka, aza semblable ya mbisi. C'est la Bible dit, il est difficile de connaître les traces du serpent sur les rochers, mais c'est facile de connaître les traces du serpent sur le sable. Ata eleki lobi, oyebi ke oyo trace oyo eza nyoka, mais likolo ya libanga okoyeba te. Libanga, c'est l'église. Mai, c'est l'église. Tout le monde maintenant, ils sont maintenant dans l'église, balati kasa kwa, okoyeba te aza nani. Maintenant, mpo oyeba ye, vous devrez balancer tout le monde dans la parole de Dieu. Pasteur, prophète monene, balobi aza 10 000 personnes, zovi na ye tiango na balance qui est la parole du Seigneur. C'est la parole du Seigneur qui est le véritable balance qui nous définit que Alvin aza ya Nzambe, oyo aza ya Nzambe te. Ya koloba o parce que asala bato 10 000 mpo atondisaki stade, no, wana eza litongo moko te. Bafandi, batondisa bastade, no, bakendeka na libanda, batondisa bato même 80 000, 100 000, 2 000, 200 000 personnes, eza bonzambe te. Alors, kozala mona Nzambe, on va les balancer dans la parole. La parole de Dieu, c'est le balance. Ozwi Denis Lessie, otie na balance. Ozwi Sonika Faute, otie na balance. Ozwi Moïse Mbi, otie na balance. Ozwi ngai moko, pasteur Jean Félix, otie ngai na balance. Ozwi pasteur nani, pasteur Tunas, otie na Tunas. Ozwi tout, nous, tout, tous les pasteurs nde ko na biso mobimba. Notre température, thermomètre, balance, la parole du Seigneur. Po oyebaka naza na Nzambe, zwa vie na ngai, tia la parole de Dieu. Soki omoni ke ezo se marier, je suis de Dieu. Mais soki omoni ezo se marier te, donc je suis le faux. C'est ça. Pasteur Jean-Félix Prophète, olobi ke ozalaki sollicité epai moninga na collègue na yo moko ya pasteur, ainitie oyo na magie mpona ozala na succès na église, okoma na bandimi ebele. Ozo affirme biso liboso ya caméra ke magie kisi ekoti na kati ya église? Mon frère, kota kala ilelo te. Donc baoyo bazosala baplein Nalobi wana kala. Eza bonzambe te, baplein bandimi ebele banini. Ndeko, bonzambe ezali, bonzambe ya kisi ezali, etondisaka mpe bastade plein. Bonzambe ya kisi mpe ezali, etambwisaka bakoko, etambwisaka bafu, esalaka makambo ebele. Bonzambe ya kisi ezali. Oyo olobi ke balekisa bandimi na kati ya église la fois passée, ezala lisolo yango eza nde Nazoyebisa. Balekisa bandimi na église ndenge ndenge balekisa so bamembre ya famille na banto ekomi bandimi. Obetaki yango la fois passée, hein? Oui. Na chaque mois, chaque dimanche, bazolekisa, balingaka kolekisa matanga Bakomi te communauté te. Nazokende personne bien. Ok, explique biso. Oyebi magie, magie wana ese kota na église kala. Lolenge nini tous les pasteurs bakoti na bamagie wana? Bazala koyo bavendeur zame. Okoti, yo oza komi vendeur zame. Kalakala ezalaki ya opesa motu te. Sikoyo ekomi yo osigne baimpact wana, c'est fini. Okoti kuna, l'église wana ekomi na congo de Satan. Yo oza wana comme vendeur des âmes. Okomona babekisi na bango, bapubliaka bamatanga te, mpo matanga ezalaka ebele. Comment ça? Mwana ser kuna akufaka. Balobela wana église te. Bakolobaka yango mingi na église te. Bazokunda kaka na ndenge ya ndenge baza na quartier wana, bayeba esika pasteur, pasteur atindi mbongo, bakundi. Pourquoi pas? Parce que ça pas scandaliser na même église. Obomoni boye na ntongo, mama tel mwana akufi, o papa tel mwana akufi, o tel akufi, ça va scandaliser l'église. Baza bavendeurs âme. Yo ozomona ozotambola place wana, oza na kati ya synagogue de Satan. Le synagogue de Satan, c'est où? C'est dans la Bible, hein. Il y a parmi les de cette église, la Bible dit: je te connais, tu es mon église, mais là où tu es, c'est le synagogue de Satan. Donc bato ebele bakenda comme bana na Nzambe, bakenda mpo baluka Nzambe, akende église zongolo, église pakala, il a besoin de Dieu, mais place akei kokota, synagogue de Satan. Mais ye aza mwana Nzambe, il a besoin de Dieu, il a besoin asambela, aza besoin abongwama, aza besoin makambo malamu esalama, soki azoluka présence ya Nzambe. Mais puisque akei kokota synagogue de Satan, nous avons plusieurs synagogue de Satan oyo bapasteur bakomisa batemple na bango basynagogue de Satan. Ye aza wana comme vendeur des âmes, akanye bambongo na ye, akende bapoto. Azoteka bango ne, explique biso, bazokufa to bazoteka? D'abord un, c'est d'abord ce peuple là, quand il vient devant un homme impur, c'est vous êtes déjà vendu, parce que l'homme impur représente Satan. Vous venez là pour être nourri par qui? Nourri par le diable. Il vous impose la main pour vous dominer et automatiquement, tout ce que vous vivez là, vous vivez pas la vie de Dieu, vous vivez la vie de Satan. Automatiquement, vous êtes les âmes livrées na maboko ya Satan. En travers qui? En travers l'homme là que vous voyez célèbre, aza kitoko, église bien embellie, atambola mituka, azosala, azofesa, azosala bamone partout, l'église, azopanza bambongo epa bato, tout, tout ça, qu'il est béni, il est cela. Vous voyez? Et c'est comme ça bakanyaka mitema bato ebele, bana bato ebele bakufaka na baeglise wana makasi. Ye apesi yo mbongo, mbongo yango apesi wana, yebaki yo oli mbongo, yebaki ntango ozola eloko ya mbwa, ezala na mbango. Oyeli mbongo oti na commerce, bana bali yango. Ntango bana bali mbongo wana déjà basi bazwi, baza ba esprit faible, basi bazwi yango déjà. Ntango mwana akokufa yo koyeba te, yo olaki mbongo lelo après ni 10 ans, allez baye babendeli yo mwana, ni après 4 ans babendeli yo mwasi, babendeli yo eloko songolo, yo okoyeba, okoyeba te. Ce sont des secrets ndanga makambo oyo bayebi bien. Bapasteur nyonso bakote bayebi bien, mais bazalaka bavendeur des âmes, bavendre baâme, bazokanye baâme mpo bamema yango wapi? Et puis na lufelo. Ce n'est pas bakende pas ya Christ. Voici dans le sens là. Donc la magie blanc, magie chrétienne oyo bango bazobenga kabbale juif, bango babengeke kabbale juif, ezali magie chrétienne ekota na baéglise ebele. Je connais un autre, lui azalaki na bapierre juif ya noir. Bapierre wana azopesa bapartenaire na ye, bakunda na bamagasin, bakunda na babureau. Mpona nini? Bazwa succès. Ntango azotena église wana, bana nzambe babimisi makambo: "Papa, biso awa tala makambo te, biso timbula timbula boye, pierre noire o." Papa alobi ke pierre oyo eza pierre de chiffre, soki okundi yango boye, libango oyo succès tini wana. Mais na ntongo na moi ye oyo na Biblie atesanga malamu. Voyez donc, magie sekota kala. Nalobi te ke kaka magie nde tolisaka baéglise, non. Magie nde esaka bamiracle, non. Avec divinité de Christ okotonisa église, avec divinité de Christ okoki kopambolama, avec divinité de Christ okozala célèbre, parce que divinité de Christ esala pierre, esala bapierre, esala baDavid, esala baJoseph, esala baEsther, esala bato ebele batombama, baza célèbre. Divinité de Christ epambolamaka, ekomisaka moto célèbre, ememaka bafulu na bafulu na miso ya motu, na miso ya Nzambe. Vous voyez, ezalaka divinité ya Nzambe esalaka makambo ebele ebele. Moi, je suis témoin de ça. Ngai moto ngai moto akobakisa ngai te, po namona nyonso. Baavec na batambola, baboite te, batambola bafu ya 20 ans, 25 ans boye, dans un clin d'œil ya ntango tozosambela, tolobili awa, moto guéri dernièrement yango encore mosusu na Belgique. Mais 20 ans, 20 ans, 20 ans, 20 ans ya liboma, 20 ans ya liboma. Je n'ai pas fait beaucoup de choses. Ngai naza na Congo, famille na ye balandaka ngai, bazwi ka téléphone, nasambeli, j'ai déclaré, automatiquement de l'autre côté l'esprit a libéré là, le garçon. Pendant 20 ans, tant toloba Thierry est en vie à reprendre ndako na bango, tant toza na procédure ya bala, les biens na ye ezali contrôlé par l'administrateur des biens. Bientôt là bazo déclarer mpo balibérer bien na ye, ezona maboko na ye, mpo comme aza, c'est un métier, aza mondele, alors il faut bazongisa biloko na ye, parce que azalaki moto ya libongo pendant 20 ans. Biloko na ye ezalaki entre les mains ya administrateur de biens nde agérer biloko na ye. To bientôt là, tazobawa dans un mois, 2 mois, 3 mois ici, bakozongisela bien na ye. Mais 20 ans de prison na kati ya mboka wana, na kati ya ndako babombaka bato ya maboma, 20 ans. Mais j'ai prié combien de minutes na téléphone et il a eu guérison. Vous voyez, naza témoignage awa, naza batémoignage déjà. Oyo mosu awuti na poto dernièrement, elinga batémoignage nyonso, mama atémoigne, famille batémoigne, naza nango. Vous voyez donc, Dieu guérit, Dieu fait des miracles. Akosala kaka na bacampagne te, akosala yango à tout moment. Quand il veut faire, il agit. La divinité de Christ agit. Bato basimba la divinité ya Christ. Église du réveil, faut bazonga na divinité ya Christ. Komanda kaka Dodo Kamba ke numéro 1 ya église du réveil, il faut atelemela makambo. Biloko ezoleka kati église du réveil eza mabe makasi, ezofingisa kombo ya bana Nzambe, efingisa kombo ya Nzambe. Tokomi semblable na bacatholique, tokomi semblable na baéglise oyo bizambe nzambe oyo tobandi kobe bizambe. Tokomi semblable parce que le mal ekomi, tokomi na bamélange. On sait pas encore connaître qui est le vrai église. Assemblée ya Nzambe eza wapi te? Bamélange eleki trop, bozoba eleki trop, makambo ezoleka na bata baéglise eza ya ebele, biza mabe. Nazolobela epai ya prophète Dodo Kamba. Vraiment, tu es jeune parmi le vieux. Nayebi koza jeune parce que bato ozokamba na kati ya église du réveil baza bana age na yo te, baza age na yo te, oza mwana. Tu es une corne qui est montée parmi des grands cornes. Eti mutu yebaki oza entouré na bato oyo ebelebele oyo bazali zingazinga na yo. Esengeli ozwa bâton na yo en tant que président de l'église du réveil, otelemela makambo esengeli kotelemela. Kosala bacensure na baéglise, faut kosala. S'il faut esengeli bakanga église mosusu, bakokanga église, parce que oza autorité wana. Bi église faut bakanga, bakangi yango parce que le pasteur qui est là azotamba ndenge esengeli te, to basuspendre ye, bazwi moto mosusu batie. Aza na makoki wana, mais soki azosala yango te, batiki mabele ezokolakola, bato kuna bazosala n'importe quoi, biloko biloko ya badelile oyo. Yebisanga. Combien de fois akende kala ba concert ya ba musicien, abina mpe aloba maloba, balobela ye, aluka nini? Est-ce qu'il n'a pas le temps de okende ata na ngomba mangengenge te, asambela? Ntango wana ake koperdre wana, akokende ata na bagomba, ata okota na chambre na ye. Soki aboyi okende bangomba, okota ata na chambre na ye pendant 10 jours, 20 jours, mpona koluka na Nzambe. Pourquoi il permet toutes ces choses là? Merci beaucoup, pasteur Jean Fédé. Tokomi na suka ya émission na biso Rien que la vérité. Message na yo ya suka na bandeko nyonso tu bazolanda yo, olobi nini, papa? Message na ngai suka eza kaka ke tozolobela, toloba avec motema ezali kofaire couler makila na motema, parce que ndenge tozomona makambo ya Nzambe nde ezokendele, eza yango te. Tozosenga ke mutu nyonso amiyebi ke aza pasteur, aza prophète, aza apôtre, aza évangéliste, aza diacre, il assume responsabilité songola na kati ya lisanga. Nous devons être modèle, nous devons veiller sur notre marche, nous devons veiller sur notre vie. Tokose laisser te na bikotela kotela na bibimela bimela te, sinon nous faisons la honte de Christ, nous faisons la honte de Christ. Eza malamu te. Deux, bana Nzambe bakendaka na baéglise, c'est nous, biso nde tozali bamodèle na bango. Bango nde faut balanda nde biso. Comme Paul a dit: «Soyez mes imitateurs comme je le suis de Christ.» Alors modèle ya Christ doit être incarné en nous pour que bandimi bayeba comment bakotambola ndenge Christ atambolaki, parce que nous, nous sommes la représentation de Christ auprès ya bana Nzambe. Mais si nous tozotambola na biso bazoba, basala ndumba na babare na boye, escroquerie na bakisi na makambo ezanga ntina, comment les païens viendront vers Christ? Omoni, tokomi libanga ya empêchement, tokomi mur mpo bato oyo baza libanda bakota. Nous devons assainir notre vie, les hommes de Dieu. Quel que soit ozala 10 000, ozala 20 000, ozala deux personnes, tu es pasteur, sois responsable devant les deux personnes Nzambe apesi yo wana. Assume votre responsabilité comme il faut, sois modèle liboso ya bato wana mibale Nzambe apesi wana. C'est ça le plus grand conseil nazopesa basali nyonso ya Nzambe. Oyo asa bima, zongela Nzambe. Obima mpo olanda baninga bakota bikota kotela, zongela Nzambe. Dieu a le bras ouvert pour nyonso apengwa. Soki azongi, Nzambe akoyamba yo. Zongela Nzambe, Nzambe akoyamba yo. Bana Nzambe nyonso balanda biso, nazoyebisika bino, bozala scandalisé te ntango oyoke mabe moko ekomeli tel songolo. La vie est individuelle, la mort aussi est individuelle, le salut est individuel. L'âme, l'âme qui pèche, c'est celle qui mourra. Yo kosumuka te po te oyoki ke pasteur Jean Félix aza tenté, akwei, yo otiki Nzambe te. Soki omoni mosala ya Nzambe akwei, omoni mwana Nzambe songolo akwei, eza toza kati ya course. Na kati ya course, mabaku ezali, moto akokwei. Mpo di soki okwei, sala to telema, parce que la course continue. Toi qui n'as pas tombé, ne se laisse pas tomber parce que tel a tombé. Non, yo yika piko, kima kaka mpo to atteindre wapi? Ngomba mosantu. Oyo mpe akweyaka, sala tu telema, tokima kaka mpo to atteindre wapi? Ngomba mosantu. C'est ça mon grand message nakoki kopesa bino, bana Nzambe oyo bozala na ngai awa, de loin, de près. Tosimbana na maboko, tosambela mpo na baninga, de façon que to avancer avec l'évangile, les âmes soient sauvées, mpe to atteindre bisika Yesu alingi amema biso. Nzambe apambola. Votre numéro de contact, s'il vous plaît. Mon numéro, c'est 090 59 28 133, 090 59 28 133, 081 87 51 754, 081 87 51 754. Merci beaucoup, pasteur prophète Jean-Félix, d'être venu. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Merci à Arnaud Kamande, oyo azali caméra. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta. Simon, toya kolobaka Nzambe aboto kwa Yesu soit. Conseille à la prochaine, bye.